ngunza zambi silwa zambi mukasina mukimona jambe kela mese salukya ngunza zambi tusalile salukya zamba mukeleka tusalile salukya zambi mukwandiwa kuluka tusalile salukya zambi mukeleka mukeleka Au psaume de David, chapitre 95, verset 1 jusqu'à 3. Ce qui t'ozui, Tokotana Nakomomisatio Koulé. Venez, chantons avec allégresse à l'Éternel, poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons au-devant de lui avec des louanges, faisons retentir des cantiques à son honneur, car l'Éternel est un grand Dieu, il est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Venez, tokoyoka banzembo, ndenge bakola bomsibiso na mokola lelo. Bombanga na ebombelo yayo kolo nangai na kobunga te mokili ekoningisa ngai nayo kolo na kolia bombanga na ebombelo yayo kolo nangai na kobunga te mokili ekoningisa ngai nayo kolo na kolia tala satana akoluka o abungisa elembo nanga bobanga na ebombelo yayo omalunga ekuboyo bombanga na ebombelo yayo omalunga etumboyo tala satana akoluka o abungisa elembo nanga bombanga na ebombelo yayo
Efelo nanga naseya loboko na yokulu atako onguna atelemina okweya mukiti nako kumisayo Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant, je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles, et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants, jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent. Et qui fait miséricorde jusqu'à la 1000e génération à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne sera pas impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi des jours du repos pour les sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer et tout ce qui s'est contenu. Il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point. Tu ne commettras pas d'adultère, tu ne déroberas pas, tu ne porteras pas de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras pas la maison de ton prochain, tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartient à ton prochain, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Tokoleka na deuxième tour na banzebo na biso ndenge bakorale biso na mokolo. Etumba oyo bozali komona ezali solo ya bonzoto te bazali kobundisangaki mbangu bayebi solo ezali nanga. Etumba oyo bozali komona ezali solo ya bonzoto te bazali kobundisangaki mbangu bayebi solo ezali nanga. Solo nanga ekozala se solo ekobongwana lokuta te solo
Nzambe akolonga kakaka, Nzambe akokweya kate boyeba, Nzambe akolonga kakaka. Solo nanga ekozala te, solo ekobongwana lokuta te. Solo nanga ekozala te, solo ekobongwana lokuta te. Nzambe akokweya kate boyeba, Nzambe akolonga kakaka, Nzambe akokweya kate boyeba, Nzambe akolonga kakaka. Pesa biso bokasi bwayo, tosala mosala elanga na yo. Nzamba monene okotisi biso, soki olati biso te ezali pasi. Sunga biso tosala mosala mwayo, mopesa nguma omokili. Pesa biso bokasi bwayo, tosala mosala elanga na yo. Nzamba monene okotisi biso, soki olati biso te ezali pasi. Sunga biso tosala mosala mwayo, mopesa mbuma omokili. Nguya na yo tosengi elata biso, bipai biso tokoteya sango na yo. Tango bazali koyoka yo, ngo basimba basalela po balanda yo. Nguya na yo tosengi elata biso, bipai biso tokoteya sango na yo. Tango bazali koyoka yo, ngo basimba basalela po balanda yo. Ekimbangu ekimbangu Nzambe okobongwana kate. Ekimbangu Nzambe okobongwana kate. Ekimbangu Nzambe okobongwana kate. Ozali na nguya nyonso ya kobongola, bapakano bakoma bandimi. Ozali na nguya nyonso ya kobongola, ata mabanga masalela yo. Ekimbangu Nzambe okobongwana kate. Ekimbangu Nzambe okobongwana kate.
tata ya mwana mpe tokombela mosantu nzambe na biso basimaki moto na topeso merci mingi pamba te opambolaki bapapa bamama bakendaki koluka tira une semaine oyo tata nzambe opesaki bango baposanaki te kosula moke kaka kotia na kati na nsali na yo tika ete maboko nyonso etie na kati na nsali oyo basimaki bango tika ete opambola bango na banyonso batie te ezali mpona mitema makasi te kasi ezali mpona kosani mikolo ekoya soki opesi bango bango mpe bakotia tika ete ofrande esala mosala kati na lingomba na yo na komba tata ya mwana ekabolo mosantu amen. Plusieurs des Juifs qui étaient venus vers Marie et qui verra ce qui fit Jésus criera en lui. Mais quelques-uns d'entre eux ira trouver les pharisiens et leur diront ce que Jésus avait fait. Alors les principaux sacrificateurs et les pharisiens assemblera les Sandériens et dira que ferons-nous car cet homme fait beaucoup de miracles. Si nous le laissons faire, tous croiront en lui et les Romains viendront détruire notre ville et notre nation. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Awakutafsiri tuombe Mungu. Baba Mungu, Mungu wa mbinguni, Baba siku tunamu. Tunakusifu, tukubariki kwa kibali kubwa tupatia leo tusimame mbele ya watoto wako watakatifu. Acha kabisa Baba siku kimbangu ya tutasema hapa tupate kwa kutoka kwako. Dispose akili yetu, roho yetu, masikio yetu kwa nafasi moja tusikie sauti yako. Ondosha mwovu shetani katikati yetu, sababu shetani kazi yake ni kuleta distraction, kuleta mawazo, kuleta maneno tofauti. Lakini sisi tunatumania kwako, uko Mungu mzima, utusaidie. Na mimi peke yangu sina mbele ya watoto wako, Roho Mtakatifu leo Baba sikimbia Mungu Baba. Kwa sababu kule wanapitia Biblia, mimi nashukuru nisikuwe Baba. Lakini kupitia nguvu yako, unisaidie kila tutapoongea ituguse kwenye mioyo yetu siku ya mwisho tutakuwa pamoja na wewe kwa uwezo wa Mungu Baba kwa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Amen. Papa mama Kimbangiste ya liboso tokosenga bolimi si mamba te vana biso ezali bien te kasi tosala makasi toyoka tobandaki na mokanda na biso ya loyembo ya bayuda au psaume de David 95. Biso nyonso toyebi écrivain monene na kati ya mokanda oyo azali nani. Écrivain azali papa Davidi ndio moto oyo akomami mingi na kati na mokanda oyo ya psaume. À chaque fois papa Davidi ava akende na kati ya bitumba soki totangi nde na kati ya mokanda okomona abanda kokonsulte Nzambe. Mutu moko te na kati ya mokili oyo akoki kolobake nga na konsultaka Nzambe peut-être asinga audience bona boye sans fois passer par mabondeli ou bien Nzambe alobela basali na ye makambo boye ezali boye. Davidi abanda kokimela liboso ya tata Nzambe kotuna tolingi tokende bitumba tel grâce tolingi tokende kobunda na bafiliste tolingi tokende kobunda na bato boye. Programme ezali ndenge tokolonga ube tokolonga te. Tata Nzambe abanda kopesa bango réponse. Après soki bake kuna na kati ya bitumba bazwi victoire, retourne na bango papa David abandaki koyembela Tata Nzambe mpona koglorifie ye, koremercier Tata Nzambe na mai nyonso asaleli ye ube na mai nyonso asali bana Israel. Kasi kwa kuglorifier ya Tata Davidi ezalaki na sens ya banzembo.
abandaki koyembela tata nzambe mikolo nyonso abandaki kobilinga tata nzambe pamba te apesi bango victoire. Ce n'est pas seulement que papa David abandaki kokende na bitumba yango abandaki koyembela tata nzambe, même soki bake bitumba te ayebi ke nzambe azali créateur na ye abandaki koyembela ye mikolo nyonso kosanzola ye. Yango wana biso pe papa Daniel namonaki biso bakimangisi apesa biso banzembo. Depuis 1921 toyebi histoire ndenge papa Simon Kimbangu akendaki kosenga banzembo epai ya mangomba oyo ezalaki kala kasi baboyaki kopesa ye bayebisaki ye yo ozaka na makoki ya kobikisa bato kasi oza makoki ya kobikisa banzembo na yo te. Ntango bakotaki priere na bayekoli na ye toyebi nani azwaki nzembo ya liboso abandaki kozwa banzembo depuis mokolo wana ti lelo oyo tozwaka bainspiration na kati na loyembo na biso na eglize na biso. Na kati ya banzembo biso tozwaka ezalaka banzembo mingi ezalaka kokomisa tata nzambe, banzembo mpe mingi ezalaka mabondeli. Avant tokende bitumba tokotaka bapriere na banzembo, retour na biso après bapriere na biso toyembaka mpe banzembo. De même aussi ce que papa David abanda kosala na ntango ya kala. Kasi lelo nzambe amonaki elamu ete apesa biso na kati ya mokanda ya psomo 95 toyotala ndenge nini ya kokomisa tata nzambe. Bible eza koyebisa biso venez chantons avec l'allégresse à l'Éternel, poussons des cris de joie vers les rochers de notre salut. Bible eza koyebisa biso upe papa David eza koyebisa biso kati ya mokanda oyo toya liboso tata nzambe koyembela ye na esengo, toya kosanzola ye, toya kokomisa ye pamba te ye azali nzambe na biso. Mpo na nini biso tokokomisa ye, mpo na nini biso tokosanzola ye, pamba te azali kobundela biso butu mpe moi. Katikati na biso nyonso tozali awa ezala bapapa bamama bana mike ezali na moto te akoloba ke ngai nzambe abundelaka ngai te ube ngai papa oyo tyo naza na makasi yango nde nakenda kobunda bitumba ngai moko. Mingi katikati na biso tolalaka tomonaka bandoto ya mabe bazobundisa biso, kasi okomona kati ya bitumba ozali kobunda ozali kolonga. Ce n'est pas makasi na yo mpe makasi na ngai, kasi ezali tata nzambe nde azali kobundela biso. Apesa yango nde toyaka na ntongo kokomisa tata nzambe, toyaka kosanzola tata nzambe koyembela ye. Lelo oyo ezali mokolo ya yenga oyo biso toyaka kokomisa tata nzambe. Soki tofandi nye partout koyoka eza na bakri bamakelele eza kobeta, bato nyonso aza kokomisa tata nzambe. Yo na nga mpe lelo toyebi kosa tata nzambe mpona kokomisa ye. David aza koyebisa biso toyembela tata nzambe tokomisa ye. Ndenge nini yo na nga lelo toyembe tata nzambe tokomisi mpe tata nzambe. Faisons retentir des cantiques à son honneur. Banzembo bazali koyebisa biso ezali kokomisa ngo tata nzambe mpona lokumu na ye amongi na nkembo. Ezali kokomisa motu te na kati na mokili oyo. Mais lelo tokomona bato ebele azali koyemba nzembo, azwi mwa griffe, azwi moto te pusi ezalaka na mbongo ebele ezalaka boye agriffe kombo na kati wana. Mais yo nanga papa mama kimangisi nzambe apesi biso makambo wana, ayebisi biso topesa ye moko lokumu, topesa ye moko masanzoli. Aza lokola biso bato te, azali nzambe. Toki kokompare na mutu mosusu te, toki kotia esika moko na mutu te, ye azali nzambe. Yango wana biso nyonso il faut tokomisa ye, tosanzola ye, topesa ye honneur. Car l'Éternel est grand. Car l'Éternel est un grand Dieu. Il est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Soki toke na bamboka, na ba village, okomona bato mosusu basalaka soki sanza ebimi be line ebimi, okomona basali ba cérémonie na bango babandi kobina kosala ba danse nde na nde yo balobi tozali kobina peut-être line ebimi ou bien ozali mwa ya bakoko na biso tozali kosala bo nyonso wana tata nzambe apesi biso yo na kaki bangiste
Alors biso tokoki kosala biloko wana te. Biso tokokumisa le roi des rois. Biso tokokumisa mokonzi ya bakonzi. Ye abongi na lokumu, ye azali likolo ya bato nyonso. Sikoyo okende kofukama na biloko mosusu oyo ezangi ntina. Okende kokumisa biloko mosusu ezangi ntina. Okende koyembela biloko mosusu ezangi ntina. Okomona bamosusu alobi oyo ezali danse ya mboka na biso. Kasi yo nanga kibangisa wana tokoki kosala yango te. Soki tozali kodanse badanse ya mboka na biso, sa montre tozali kozala biloko wana bakoko na biso. Kasi na kati ya mokanda, papa David akoyebisa biso tokomisa kaka Nzambe moko pamba te azali Nzambe, azali mokonzi, azali likolo ya banzambe nyonso. Question ezali epai ya yo, epai na nga papa mama kibangisa. Ndenge nini tokumisaka Nzambe na biso. Ndenge nini toyembelaka Nzambe na biso. Ndenge nini mpe lelo tosanzoli Nzambe na biso. Tokoti liboso na ye ndenge nini. Ezali question na tokose pose. Biso nyonso tozali awa. Toleki na kati na mokanda na biso ya mibeko. Na kati ya mokanda mibeko, mpona biso bakimbangise mibeko lelo oyo, est comme une des récitations. C'est mieux de réciter ça, kasi ekozala mawa soki tomete yango en pratique te. Mibeko toyebi na kati ya lingomba na biso ezali nini. Pas même na lingomba na biso soki tokozi ata na basosiété tozali kosala mibeko ezali. Pas même na basosiété na biso soki totali ata depuis ntango ya kala mibeko ezalaki. Pamba te avant kolo esa na mokili mibeko ezalaki. Bato ya ntango wana bakanisaki lokola kolo esa na mokili aye kokasele mibeko wana ekozala lisusu te. Kasi par contre Yesu Kristo nde aye kovisa ngo makasi eza lisusu makasi koleka oyo papa mo ezapesaki. Asemplifie yango ande nyonso wana yo nanga kimbangise toyebi yango très bien. Lelo oyo tokolobela mibeko mingi te oyo kolo Yesu alobaki na bana Israel na ntango wana. Kasi tomonaki ete totala kati ya mokanda na biso biso. Pamba te soki tolobela mibeko kolo Yesu ezali na kati ya mokanda na biso ya Mark. Soki totangi na kati ya mokanda Mark 12:30-31 tokomona ndenge kolo Yesu apesaki mibeko na ye. Kasi papa tangenda kuti mamona kiete biso na tokoki te. Biso tozali na kati ya masumu. Mikolo nyonso tozali kokoya na kati ya masumu. Yango apesaki biso mibeko. Batata pasteur wanda kotangela biso butu pe moi. Pourquoi baza kotangela biso butu pe moi? Pour que tout se rappele esika nini yonanga tokweyaki. Pour que tobongisana tata Nzambe. Pour que tout se prépare. Pour que tout se nanu na monite na yebi tango tozalaki biso nyonso na Afrique bana mike. Soki ozali kotambola mbula ebeti sapato no ebebi na potopoto ou bien okwe bilamba wana ebebi, je ne pense pas que lobby okolata ngo lisusu ndenge wana. Tobanda kozwa baga tobongisi sapato wana ezala bien, ezala keti, ezala babouche, ezala sapato akosire. Okomona tobongisi yango treme toyebi potopoto lobby ebebisaki sapato ngai. Soki okweyaki peut-être na potopoto wana ezalaki elamba ya pembe okoluka javel otia yango elamba wana ou bien okoluka omo otia yango elala uke obongisa yango ekoma bien. Wana ezali elamba na biso ya bonzoto ekasi elamba na biso ya molimo. Ndenge nini tozali kobongisa yango, ndenge nini tozali kosonge ezala mingi tokweyaka kasi mpona kose repentir ezalaka makasi. Ngai bakoseka ngai bakoloba bo nani akoseka yo? Nzambe nde akoseka yo? Ye moko mokonzi apesi Bible na ye alobi bose repentir bikolo nyonso bobongisa. Mais yo oza koboya koya kotubela yo nanga tozali koboya kotika masumu tozali koloba bakoseka biso. Nani akoseka biso? Mibeko bapesaki biso pour que tobongisa nzela na biso ezala bon oyo ekokomisa biso esika tata Nzambe azali.
notre Dieu est saint. Comme il est saint, akoki kondima te biso bana na ye tozala na salite mpe molimo mosantu akoki kofanda katikati na biso te yango nde bapesaki biso mokanda oyo. Kasi na kati ya mokanda oyo biso tozali kotambolaka na kati ya masumu. Lelo oyo soki papa Simon Kimbangu apeti ngonga na ye, combien katikati awa na biso tokokota na Texas, combien na mokili mobimba tokokota? Réponse ezali epai ya yo, ezali epai na ngai. Mpo na nini tozali kotika masumu te? Mpo na nini masumu edomine biso? Mpo na nini bonzoto elati biso makasi koleka molimo? Papa mama kimbangisi. Toyebi histoire ya bana Israel babimaki boni. Kaka mpo na mibeko oyo bazangaki kokota na mboka wana elaka. Tobosana te. Lelo biso tozali photocopie ya bana Israel. Et nous sûr que tokokota na mboka wana na mai tozali kosala lelo. Na mai tosi tozui epai ya bato. Na mai tosi tolati ya bakoko na biso. Est-ce que tokokota na mboka elaka? Bana Israel toyebi babimaki boni mpe bakotaki boni. Ezali histoire yeyo na ngai Kimbangisi lisusu tolobela mbote. Pamba te soki otala na Bible nyonso ya Kimbangisi na esika ya mobeko oyo okomona ekomi deja page wana ekomi salite. Mpo na nini mikolo nyonso ata na ndako yo moko ozali kotala yango, kasi mpona kometa yango en pratique ezali likambo. Papa mama Kimbangisi mibeko epesameli biso. Tozali na mibeko mibale, mibeko ya Lingomba na mibeko tata Nzambe apesi. Soki tozali kotosa yango te, misala nyonso tozali kosala ekozala vite, ekokende na mai. Bapasi nyonso tozali komona tokozwa lifuti na yango te. Pamba te moyen tokoma esika tata Nzambe azali pour que tosenga sikoyo lifuti na biso tokokoma te, tokoma na katikati ya popo wana ekatani. Moyen tokoma epai tata Nzambe kozala te pour que tosenga ye. Mobeko ezali mpo soki tozali na kati ya masumu, tozali na likambo ata tobeli tata Nzambe akoyoka biso te. Kasi soki tozali kotambola na kati ya mibeko na ye, ata likambo ndenge so tobeli papa ta ngenda ata aza mosika akoya pembeni na biso. Pamba te amona katikati ya biso mibeko ezali, bolingo ezali, misala ezali. Lelo ezali likambo soni komona lisusu biso bakimbanzi otambola na kati ya makambo ya mokili. Tozali kotambola na kati ya mabe ezali soni. Kombo tosi tolati partout tozali kokende koyo bazali koyebisa nayo Kimbangisi ozali kosala boye, nayo Kimbangisi ozali kosala boye. Mais sikoyo na kati ya buto ya kokota yo Kimbangisi na kati ya bandoki yo mpe ofandi kuna, na kati ya bato ekobo yo mpe Kimbangisi ozali kuna, na kati ya bato ya miyibi yo mpe ozali kuna, bato ozali kofinga bato yo moto ya liboso. Ezali soni. Tozali koyokisa Nzambe na biso soni. Nzambe na biso alingi biso mingi, yango apesaki biso mibeko oyo pour que tous se préparer pour la suka tobika. Wana nde tozali na yango na kati ya mokanda biso mibeko. Tokoleka na kati na mokanda na biso ya Jean 11:45. Tokotanga yango pour que toyoka yango malamu. Plusieurs des Juifs qui étaient venus vers Marie et qui vinrent, ceux qui fit Jésus criera en lui. Mukanda ya biso koyebisa biso bato mingi bayaki pembeni ya Marie. Toyebi histoire ya Jésus-Christ très bien. Ndenge nini Jésus-Christ abotamaki, ndenge nini Jésus-Christ akolaki, mpe ndenge nini Jésus-Christ na agi abandaki misala tata Nzambe. Soki totali histoire bien ya nkolo Yesu, na kati na mosuni nkolo Yesu azalaki libre. Akokaki kosalama nyonso azalaki nango posa, pamba te azali Nzambe. Moto alingaki apeshe ye, kasi ndenge bayokaki na tata na ye, il faut à l'âge te obanda mosala yango wana abandaki kotosa. Mais ntango nkolo Yesu abandaki kosala, bato mingi babandaki kolanda ye. Mosala wana abandaki ezali mpona kobikisa bandeko na ye ba Jean ba Marc te, ou bien ba Joseph mpe ngumisa na ba Marie te, kasi ezali mpona kobikisa mokili mobimba. Premièrement ebandaki na libota na ye wana abotamaki.
babandaki koteya bango koyebisa bango makambo ya tata nzambe kosala bamiracle ebele ndenge bansambo ezali kokende bato mosusu mpe ya bisika na bisika bango mpe babandi koya babandi kolanda na baenseignement na miracle kasi eloko akokamwa mingi na kati ya nkolo yesu babanda kolanda nkolo yesu adiza azali mwana Marie na mwana Joseph mpe bayebi ti oyo azalaka na miracle ebele achangeaka ta mapa mibale toye kolia biso totoni biso tokende yango na bandako na biso bayebaki azali l'homme de miracle kasi bayebaki te na kati na ye ke ezali Nzambe bayebaki te ke aye mpona kobikisa bango bazwaki ndenge wana na kati ya bato wana mpe bamosusu banda koya kolia na ye kosona ye bamosusu mpe banda koya mpona kotante Jésus Christ avec des questions babanda koya kopesa ye bakestion ya ndenge na ndenge mpona kotante ye pour que est condamné jusqu'à la mort mais ezali bato wana babandaki kolia na ye histoire nyonso wana toyebi yango très bien yango lelo bible eza koyebisa biso ndenge nini baji mpona bakendaki epai ya mama Marie mpona kotuna ye toyebi motu nyonso soki abandi awa miraka ya tata nzambe bato miki bakoya kaka mwana te kaka motu te kaka boye na boye bakesio ezalaka mingi ya ndenge na ndenge mais quelques-uns d'entre eux allera trouver les pharisiens et leur dira ce que Jésus avait fait. Katikati ya bato wana mingi mpe bakendaki koyebisa bapharisien bino bofanda mutu moko kuna na Bethlehem abotamaki kuna ayesikoa na Israel za kosala bamiracle ya boye ya boye ya boye ya boye. Oh, bapharisien bakamu toyebi pharisien azali nani kati ya mokanda tata nzambe kaka wana Yesu Kristo abanda kobikisa bana na bango kaka banda kolia mako Yesu Kristo abanda kochange bango nde bakenda koakize epai ya bapharisien bakenda kopesa bakakor moto wana azali boye azali boye. Alors les principaux sacrificateurs et les pharisiens ensemblera les cendriers et dira que ferons-nous bato wana sikoyo basangani baoyo bamibengi lokola bazali basantu bazali bakambi bazali baberger bazali kotelemela babrebi ya tata nzambe basangani na bapharisien na basangrier basali bango nyonso balobi sikoyo moto ndenge azali kosala makamwisi boye ekozala ndenge nini mpona biso oyo bato bapesaka biso barespect ke tozali basanga oyo bato bayebi ke biso tokotaka na lie saint lie très saint lie de sainte mère biso te tokendaka kosekela bango bolimbisi tokosala mpona bango tokosala mpona moto oyo ndenge nini babandi kose poser des questions toyoka réponse na bango. Car cet homme fait beaucoup de miracles. Moto azali kosala miracle ebele. Tokosala ebele pour que to étouffe eloko ye azali na yango. To étouffe mosala oyo ezali kati na ye. To étouffe bato oyo bazali kolanda ye bazali kozwa lobiko. Pamba te biso lisusu awa tokozala na bato te. Pamba te makambo biso azali kosala biso lisusu awa bato akozala biso te. Il faut tout étouffer. Si nous laissons faire, tous croiront en lui. Ceux qui te disent que Batognoso, et les Romains viendront détruire et en lui. Pardon. Les Romains viendront détruire et notre vie et notre nation. Ceux qui t'ont dit que les Romains vont détruire la nation na nation. Tala ndenge mokili ezali mabe baye babandaki kotambola na nkolo Yesu baye bamonaki miraka ya nkolo Yesu baye baliaki bapalpaki mpe mira ya nkolo Yesu bango nde bakendaki kofunda ye na baye balobaki bazali basantu bazali basala tata nzambe olia bango kosepelake tosangana biso nyonso na moto tosala mosala tata nzambe ekende liboso kasi bango bazwaki zuwa
bazwaki kanda mpona nini moto akozala boye bato nyonso bakokima epai ya ye bakokende kosala miracle bakokende kolanda miracle azali kosala bakobika biso tokozala na eloko te eka barome bakoya bakodetruire biso bakodetruire vi na biso tokozala lisusu na eloko na te awa il faut empêcher motu oyo tokoma ye lelo oyo papa mama kimanyise yo na ngai mondima papa Simon Kimbangu toyebi date ya lelo eza date nini ezali le 5 juin na mokolo alobi le 6 nini elekaki na mboka Nkamba toyebi histoire ya papa Simon Kimbangu ndenge abotamaki mingi bayebaki ezali mwana papa Kuyela na mama Losi mingi bayebaki abotami na village ya Nkamba bayebaki tanti na ye ndenge papa Simon Kimbangu abandaki miracle na 1921 toyebi ndenge papa Simon Kimbangu abandaki kobikisa bato papa Simon Kimbangu abisaki bafebele ezala bamalade bamiwe les aveugles les sourds baparalysé bango nyonso malade ya ndenge na ndenge na bato kokufa papa Simon Kimbangu abandaki kobikisa bato kasi baoyo bazalaki pembeni ya papa Simon Kimbangu bango nde bakendaki kofunda papa Simon Kimbangu baoyo lelo tokobenga bango basacrificateur na baparisien bango nde bakendaki kosangana esika moko basala likita mabe bakokanga papa Simon Kimbangu puke basala papa Simon Kimbangu mabe kasi soki totala na kati ya mokili mabe ni papa Simon Kimbangu asalaki na mokolo wana puke bango basala bareunion mabe kaka mpona kobikisa bato kaka mpona koguérir bato kaka mpona kofaire miracle ya tata Nzambe obie liloba tata Nzambe ekende liboso nde mabe papa Simon Kimbangu asalaki puke bango basala na ye réunion bake kobenga bakolo belge à l'époque bino bofandi awa Kimbangu soki botiki bahôpital nyonso kotikala vide bino bofandi boye soki bofandi ndenge wana baki na biso nyonso ekosila eza baprotestant eza bakatoke nyonso ekosila mutu te ekozala lisusu na kati bake kosala papa Simon Kimbangu réunion pour ke bakanga ye pour ke baempêche mosala oyo ayaki nango na kati ya mokili kasi babosanaki te ke molimo mosantu bapeshaka ye te molimo bakangaka yango te papa mama Kimangise lelo tozali kose souvenir na jour wana ya voisement ya cité se na biso ya Nkamba ezali lobi le 6 mabeli papa Simon Kimbangu asalaki pour que Nkamba ezala moyele na sansu wana kaka mpona eloba tata Nzambe mpona nini na kati ya mokili oyo ezala yo na ngai Kimangise soki ozali kotanga na kati ya bosolo ozali kosala tata Nzambe mosala na bosolo bitumba ekozanga yo te bakobundisa yo na sansu nyonso bakoteya bakala ndenge na ndenge mpona nini il faut se poser des questions soki ebandaki depuis na nkolo yesu eki ya papa Simon Kimbangu bapapa mbwalelo ezali biso kala kasi yo simba kaka ozali na yango nkolo yesu abangaki te pamba te bazali kosala makita mabe abanga mosala tata Nzambe atika akontinuaki na yango ntina suka na ye papa Simon Kimbangu basalaki makita mabe na abisaki bana na bango abisaki basi na bango bandeko na bango bakendaki lisusu kosala makita mabe mpe bake koteka ye na mbongo toyebi nani atekaki papa Simon Kimbangu na mbongo kobe bapesaki ye poke alivle papa Simon Kimbangu kasi papa Simon Kimbangu abangaki te akontinuaki na mosala tata Nzambe na nde bayaki kokanga ye bake ntina ye na Elizabethville de même biso mpe bana na ye lelo tozali awa mikakatano ezali mingi bitumba ezali mingi kasi tobanga te tozala bana na ye ya solo soki ozali na elembo tata Simon Kimbangu okobanga te ata bitumba ye makasi ndenge nini yo tie elikano epai tata Simon Kimbangu akolongisa biso ndenge faki epesaka biso nzembo longisanga na mikakatano oyo nayebi te soki dirigant boyebi nzembo wana bopesa biso nzembo wana tolanda na kati ya nzembo wana wana nde ezali priere na biso tozali kozala eza epai tata Nzambe quelque soit
mabe ezali mingi, quel que soit bato mabe bazali mingi. Quel que soit ma réunion, ma bande constamment pour la colo Yesu, atika ki mosala data na été. To yelu ya kati ya Bible za ko yebisa biso. Na kati ya pasi ko so banda ko tika tina ba ekoli na ye amati na ngoma ke ko bondela. Papa simo kimbangu quel que soit ma passe atala ki na simabana na été obe mama mulute. Quel que soit ko nyoko ko banda ki ko zuwa. Bitumande na ndenge papa simo kimbangu aperceva ki liboso a continuer toujours na kati ya mabondeli. Biso peleloyo to continue ndenge wana pamba te ba réunion zali ko salema mabe butu pe moy pona biso bana tata Nzambe ndenge selemaki na tango akala pa tata Simo Kimba ndenge moko peleloyo zali ko salema pona biso papa mama Kimbangise to bana Nzambe moko ndia kolongisa biso ndenge biso kikolo Yesu biso ki papa Simo Kimba biso peleloyo bango na tango akala basaki approximativement cité saint kasi lelo yo bazali wapi lelo cité saint ezali na maboko ya banani pona nini elongo ezali ya biso bana ye pona nini mabonde ezali kati ya papa Simo Kimba ye moko azali Nzambe Molimo Mosantu kasi abandaki kobonda lelo do mokanda biso ti biso mpo kose souvenir bato ya mabe ndenge babanda kosala papa Simo Kimba lelo thème na biso ezali pour que makita mabie ou bien réunion ezali kosala ou bien comprendre ezali kosala mpona Molimo Mosantu bato basalaki réunion mpona Molimo Mosantu bakanga ye baétouffe mosala oyo ezalaki na kati ya mokili pour que mosala ata Nzambe ekende liboso te kasi bazwaki réciti te Nzambe atekaka Nzambe lelo elongo ezali na biso tosilisi wana na komba tata ya mwana mpe tata Molimo Mosantu amen. Notre Père est difficile, Saint-Esprit. Notre Père qui est en camp, que tu dois sanctifier, que tu règnes déjà béni, que ta volonté s'apprécie à aussi comme nous sommes. Donne aujourd'hui ta paix de ces jours. Pardonne nos offenses comme pardonne ceux qui sont offensés. Ne laisse pas tentation, mais délivre du mal, casse pas la partie. Nous règne la puissance et la gloire à notre Père, et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Je vous remercie. Tikrete manyo soto koloba e utepa na yo na komba tata ya mwana pe tata Molimo Mosantu. Amen. Kimbangisi moye. Malini zala
bien moi ma casa. Kimbangisme oye! Oye! Kimbangisme oye! Oye! Kimbangisme oye! Oye, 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 espoir du monde, Église universelle. Vagenoye! Oye! Vagenoye! Oye! Vagenoye! Oye, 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 espoir de l'Église. Dirigeant oye! Oye! Dirigeant oye! Oye! Dirigeant oye! Oye, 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 grand pilier de l'Église à Matembo, Baradona, Bouya, Yamoni, Moussa. Pied gauche! Pied gauche! Pied gauche! Sécurité de l'église Kimbanguiste. Faki oye! Faki oye! Faki oye! Oye, ceinture, il y a papa toujours en avant, coûte que coûte. Fliki oye! Fliki oye! Fliki oye! Héritage du Saint-Esprit. Na komba tata ya mwana mpe tata molimo santu touti kolanda bakomite na biso bapesi biso na mokolo ya lelo oyo toza na mingi ya koloba te pamba te bakomite nyonso basi bapesi biso tolingi tobakisa kaka eloko moko moke ezali mpona problème ya mariage oyo tokokende na mai tokende Texas mpona kose présente kaka boye te po tokende na kado yango tosengaki $25 par personne toza encore na un mois nyonso mobimba puisque mariage ekozala le 9 je pense délégation ekokende bakokende peut-être le 7 ou le 8 puisque mariage ezala le 9 donc po tokende na kado na biso Texas oye toyebi ndenge tosalaka esika nyonso te ezakendaka tikaka griffe mpe biso tokokende tose prépare tolende kotika griffe lokola totikaki griffe epai ya mariage ya papa jires oyo ebataki bato nyonso bazalaki etone ndenge wana de même tour tokende ndenge wana bato basanti ke Texas eza na bilombe ya papa Simon Kimbangu toyebi tokende maboko pamba te tokende nde na kado na biso yango tozali kosenga ba $25 biso nyonso toparticipe bapapa bamama topesa $25 mpona makambo ya kado touti kolanda makambo ya papa José Nzikane ekweli ye na mama Noela na mama Moboti na bango pamba te mama Diakoles azali wana azali mama Moboti abungisi mama Diakoles abungisi mwana na ye papa José abungisi grand frère na ye mama Noela nde abungisi semeki na ye donc ezali na matanga grand frère bango kofaki lobi na 5 heures ya Afrique na 10 heures ya Afrique awa ezalaki ba 5 si je me trompe pas atikaki biso azali mwana koreki ezali mawa komona d'abord age ya mama Diakoles azali nango azali na ba 91 ans kasi bekopesa lisusu samba ndenge wana ce n'est pas facile ekozala bien yo na ngai papa mama Kimbanguiste kozwa telefone ata toza mosika na boluzoto kasi na molimo tozali biso esika moko obengi bandeko na yo opesi yango mecondoléance okonsole opesi baconseil pamba te lobi ntango tobanda kosona papa José Nzikane obanda kosentir moto azali kolela imagine age ya papa José Nzikane wana mais azali kolela telefone donc ezali émotion ya moke te mais avec encouragement ya yo na ngai tobengi ye ekopesa epe makasi mingi wana ezali bakomike ya biso ya États-Unis komike mosusu koloba papa mama Kimbanguiste bayaki bien avant balandaki mabondeli ya papa pesaki mabondeli na kati ya mabondeli wana alobaki makambo moko Nzambe alakisaki nga c'était le jeudi ba 29h tobondela makasi mpona États-Unis tobondela makasi
pour la lingomba na biso États-Unis. Ndenge lingomba ekomi lelo oyo Satan alingi te. Satan alingi azongisa lingomba na nsima. Na yebi te maloba tata Nzambe likambo wana ekokwela wapi. Ekokwela na parasi na biso ube na baparasi mosusu na yebi te. Nzambe akoki kolakisa biso parasi ya biso nzoka eza parasi mosusu. Mais shit ya parasi mosusu ekoafekte biso nyonso. Pamba te nyonso kombo ezali nini ezali États-Unis. Shit ya Texas ekoafekte baparasi nyonso pamba te ezali nini ezali États-Unis. Donc moment nyonso ya yo nanga mabondeli totika parasi na biso mpe totika baparasi nyonso etaze ya maboko ya Nzambe. Baréunion ezali kosalema ya mabe. Là je vous dis franchement ndenge Nzambe alakisaki biso ezali mawa. Yo nanga tokoki komema lisusu ekulusu ya mabe mpona lingomba tata simoki bango soki ezongisima. Tosala makasi na mabonde na biso totika lingomba na biso Nzambe alakisa biso mopepe wana mosika esimba biso te ube esimba États-Unis lingomba na ye te. Esika kime ezali Satan alingaka te. Esika makelele nde Satan alingaka. Kasi à travers mabondeli ya yo na mabonde na ngai Nzambe akolongisa biso. Je dis merci à kata mabondeli. C'était comme si tosolaki na papa bondelaki mabonde ya bato misato atoshaki likambo wana. Na kata biso nyonso bandimi nayebisaka motu moko nde nayebisaki ye. Encore nayebisaki ye na 23h pase nayebisi ye na priere na yo 0h sala makasi otia lingomba ya biso États-Unis na mabonde. Donc Nzambe alobaka na sens na ye tozala bazamu pamba te biso nyonso tozala bana mabondeli tozala makasi na mabondeli tozala basécurité mpona lingomba na biso tozala basécurité mpona lingomba ya tata molimo mosantu. Wana ezalaki message oyo Nzambe apesaki biso nyonso toyebi papa lelo oyo azali na mboka Congo Brazza. Soki kiti eza kodemare mpe peut-être lelo balie communion retour na ye ekozala semaine oyo tokobanda. Kimangisme oyo retour ya papa na Kinshasa, papa prometaki likambo moko biso tozwi yango na mois retard. C'était entre le mercredi ou le jeudi tosolaki na papa moko tozwala na Kinshasa ayebisaki biso oyo papa asengaki je sais pas na Kinshasa ezalaka bacommune ou bien baparoisse na yebi te ndenge ezala na Kinshasa. Mais papa asengaki chaque paroisse to bien encore chaque paroisse asengaki na chaque paroisse bapesa ye ba 5000 francs 5000 francs 5 francs na mondimi nyonso. Azala papa azala mama mbongo wana ekozala tisani jour papa akozonga na Kinshasa mpe ekoleka en direct na télévision bakopiblie yango. Kimangisme oye Texas oye Texas oye. Soki Nzambe na biso asengi bato nyonso bapesa ba 5000 francs 5000 francs ebongo biso bana na ye ya États-Unis biso tolobaka awa bana tata Simon Kimbangu tiangani molimo mosantu. Papa na yo akende koluka ubi akende kosenga bana bato na nzela savon yo mwana na ye na ndako ozali na mbongo ozali na savon. Est-ce que okozwa mapamboli? Kimangisme oye to répondre yo mwana ndako naza na bana nga na ndako natika bana na nga kende kosenga mwana moto mosusu libanda salisaka na savon akende kosukola bilamba mais kasi bana na kati ya ndako baza na savon. Est-ce que biso bana ndako si tokozwa lipamboli ya papa na biso? Soki biso tozali bana papa Simon Kimbangu tolobi nini mpona makambo ya 5000 francs? Kasi biso awa na États-Unis so tokompleti 5000 francs ekoki kozala $2.50. Kasi ezali soni moto ya Kinshasa azali komona pasi peut-être capitale nyonso mobimba ezali ya $20 aza kosala babelie na nzela apesi $2 mais yo nanga tozwaka chèque ya 500 600 par semaine topesa mpe $2. Kimangisme oye tobongisa biso nyonso ba $10 topesa. Soki toyoki papa azongi na Kinshasa yebaka le même dimanche wana il faut totina mbongo na biso ekende de préférence topesa mbongo epai ya papa Aris
topesa ye mbongo wana le vendredi. Topesa ye le vendredi, tobanda kozela mokolo papa koya, pour que totinda ngo. So topesa ngo vendredi, et qu'on permette que le vendredi wana na butu, atindi yango be na moi, le samedi bato na tongo na kisa ba récupérer yango, pour que Texas tokomisa bakongo na biso. Kimandisi moye. Oui. Papa asengaki biso lisusu. Papa asengaki biso famille na famille nyonso epesa ye 200, 250, 300 000 francs congolais. Ba famille wana ekopesa mbongo wana bakopublier bango na réseaux sociaux. Donc tokolanda kita direct ne babanda publier bakongo na biso ya mbongo wana. Biso na États-Unis, je pense 200 000 eza combien? Eza $100. Donc en bref, papa c'est du biso wana na ye $100, $100, $100 par famille. Ceux qui ont 150, c'est bien. Aux 200, c'est bien. Aux 1000, c'est bien. Mbongo wana ezali ya kopesa jour ya akozala na centre d'accueil na Kinshasa. Sisani wana de la ville à Kotelema a eu micro avant de publier. Famille Nono Akambo, $100. Famille José Mukuna, $100. Famille Reso Basala, $100. Famille Maman Dabou, $100. Famille Papa Gaino, $100. Ndenge bakanda ko publier biso. Lokola Papa Gaino na Maman Dabou bazana Congo moko poste non, ce n'est pas dit que bazali famille moko. Maman Dabou bazana famille na ye, Papa Gaino bazana famille na ye. Lokola papa isina na bali ke azali na famille na ye. Ndenge wana tokopesa. Tosala makasi, topesa mbongo wana. Ba mbongo nyonso wana tokopesa ngo na papa Alice ba $100 ou bien 150 ou bien 180 ou bien $1000 na biso topesa ngo. Après kopesa tokolanda kiti okoyasante na ke ne bakokomike biso. Wana ndezali na makambo ya sensibilisation. Papa asengi biso. Kobosana te, papa azali kosenga biso mabondeli mikolo nyonso. Tozala makasi na mabondeli, pe tozala makasi na mabondeli pour que tolekisa biso, tolekisa feti na biso lobi na kimia. Lobi toyebi ezali feti munene ya biso bakimbangisi. Ezali kaka bafaki te, kasi ezali ya bakimbangisi nyonso. Pamba te, Cité Saint-Nkamba ezali ya bafaki te, ezali ya bakimbangisi nyonso pe bato nyonso ya mokili mobimba. Kasi epesamelaki na bakoral ya faki. Yango tokocelebre yango na mokolo ya lobi. Biso mpona honneur wana ambassadeur Cité Saint nde toprogramaki 6 semaines ekoya bapapa contre bamama. Mais nayebi deja ndenge nini bapapa tobetaka bamama. Bamama bose prepare tokobeta bino. Kimangisi oye. Bajene oye. Wana nde tozalaki nango na ntongo lelo tosisi na kombo tata ya mwana mpe tamboli mosantu. Amen. Tamboli mosantu. Nzambe na biso papa simiki mwanjaka. Topesi yo merci mingi pamba tozali na biso na ebandela programme te mosuka. Mpe mingi bazali na posa koyawa kasi matumisia nzoto etuksi bango mpe na makambo ndenge na ndenge ederange bango. Yango tozali kosenga mapambolo pesaki na mokili mobimba kobanda na kama Jerusalem biso mpe na Texas kokosa biso mpe awa te. Pesa biso mpe lipambolo ya banda eglise ki mosuka papa pesa biso. Ya solo kaka pa okomisero toyebi matepe toyebi mpe tosali misala. Ya solo baproche na biso ezali vide. Tika ete mwana yo moko na moko nyonso obongisa esime tokobanda kopesa ye. Toyi tozoka bandako moto na moto akendaka. Kasi tozala protège ka yo moko topasi mikondo protège ka biso. Tokoutilize ba moyen de transport ndenge na ndenge ezala na biso. Dimanche prochain c'est nous surtout pour la kine aux enseignements qui ne combattent pas et on va la préparer au centre. Amen. Amen. Bonne